Tindika Tindika Television, molobeli ya Fatshi Beton, Kamwasi Tshilombo, mwana ya suka ya mama Marthe Kasalu. Bon dia, botarde, bonoite, nakotuna bino tudo bem, boza malamu, wetuau, udima bonga, Ikwachi napesi bino bambote na minoko ebele na mbala moko oyo eza bongo tindika tindika television. Cher internaute, eza émission, eza émission nazosala yango en direct, c'était pas prévu nasala émission na butu ya lelo. Il est 20h20 minutes heure de Kinshasa, une heure de plus à l'est du pays. Émission ya lelo, bobengana mpenza bana ndenge bobenganaka bana, kanga bango na chambre, tya ba mosusu na cuisine, okobimisa bango soki émission esili, parce que c'est sérieux. Émission nakosala na butu ya lelo, bocomprendre. Cher internaute, à la une, révision ya contrat chinois. Boyebi Muzitu, premier ministre na mboka oyo, basinya ba contrat misu ya kokangama na ba chinois, bazo revoir ba contrat wana. Augustin Kabuya à la une. Culture générale, lelo examen d'État ba poser ba prochain to pe ba futurs étudiants, batuni bango Augustin Kabuya azali secrétaire général ya parti nini? Batie PPRD, batie ba parti nyonso bolingi na palu. Bana oyo ya mayele oyo balandaka actualité ba répondre kitoko. Augustin Kabuya akoti na histoire ya mboka na ndenge ya kosakana te. Chapeau bas, secrétaire général Mwana Bute, le fils aîné du chef de l'État. Chers internautes, batindeli nga maloba, bayebisi nga ke oyo bamonaki réellement na aéroport ezalaki Matata Ponyo. O kutu fulanu fulanu a confirmé. Nga nazalaka mwasi Yesu Kristu ntango akufaki na ekulusu, Luc alobaki makambo mosusu, Marc alobaki makambo mosusu. Nga nalobi nakondima eza Matata Ponyo soki nga namoni ye boye video wana, nga nandimi te ezala ye, ezala ye te, mais Matata Ponyo dossier na ye eza na justice. Boyeba ke général John Numbi bakendaki kotala ndako na ye lelo, je crois na Kinshasa, si pas aujourd'hui, hier, bo comprendre parce que je n'ai pas de précision, mais l'information est que bake kotala ndako na ye, bafungoli na kati, bamoni bibundeli ya haut niveau. Et enfin, nakoyebisa bino makambo eleki video etamboli, bana poto bayokisi nga soni. Nakomeka koyemba nzembo ya nungunungu ya JB Mpiana. Boyokisi ngai soni, bana ya poto, bosengi Fatshi mbongo. E Nzambe na nga, bokomona makambo na koloba lelo. Émission ebandi. Cher internaute, nayebisi bino contrat chinois 2017. Boyebi makambo eleka na makambo ya contrat chinois. Ba chinois baye awa, basinya contrat misu ya kokangama, donc baexploite Congo ndenge balingi. Nayebisi bino contrat wana, bagouvernement actuel ya Sama Lukonde balobi basinya mabe na bachinois, intérêt ya bacongolais eza te na yango. Bayebisi bachinois tobandela masolo, bolingi boexploite baminerais na Congo, toke na 50 50, 50 50, gagnant gagnant. Oyo ezali vision ya mfumu Waditunga Fatshi Beton. Donc bacontrat ya mfwati ya kosinye miso kokangama, toboyi yango. Akabo Manda Richard, cher internaute, ezalaka te mboka boye chinois ye, donc bozosinye soki ndenge nini, ndenge ezalaka na Sasim kuna na Kasai kuna mpe faut to revoir bacontrat wana. Bachinois baza kuna, baza koexploite diamant ya Congo, toyebaka te batraitaka yango ndenge nini, bayokana ndenge nini, diamant ekendaka wapi, Congo eganyaka combien. Voilà. Augustin Kabuya, mwana bute lelo akoti na lisolo, cher internaute. Bakotisi ye lelo. Donc culture générale, Augustin Kabuya à la une, boyebisa biso aza nani. Donc bana mayele bazwi déjà soki otiaki Augustin Kabuya secrétaire général ya UDPS, mama tia déjà fufu. Mama tia déjà fufu mwana aza azwaki. Mais soki okomaki ya parti mosusu embadi mama, donc bidilu ye bidilu, il y aura grincement dedans ce jour-là. Justice congolaise ekomi équilibrée, chers internautes. Boyokaki mwasi ya Rambo ya Chine makambo alobaki mpo na justice congolaise, comme quoi ekomi justice moko sélective, baza kopona, baza kosélectionne bato, tokanga nani, tofunda nani, donc sous forme ya règlement de compte, chasse à l'homme. Voilà, nakoyebisa bino, ce n'est pas ça, ezalaki ya masonga te, ezalaki vérité te, vérité yango oyo. Botala Congo ezo changer, nayebi ke eza malembe malembe, bato baza kozela nzala esila na misala eya, toyebi. Mais faut tovandisa nanu mpe justice makasi. Chers internautes, boyebi ke awa na mboka oyo tozalaki na ba intouchable, na kotanga na bakombo te, boyebi ba intouchable moko kutu mwana na ye atutaka bana ba garçon moko na Royal, bakanga bango te. Donc il y avait des intouchables dans ce pays. Et voilà comment, chers internautes, lelo quand même tozokomi kopalper changement. Mutu lokola Augustin Kabuya, secrétaire général d'un parti au pouvoir, akendeki kosamba ke na parquet kosamba. Bomona ngo wapi? Même à l'époque de Mobutu, membre ya comité central akende kosamba, secrétaire général ya MPR akende kosamba, ezalaki te makambo nyonso wana. Lelo quand même, quand, je dis quand même, bo comprendre que changement ekoti na Congo. Donc parti au pouvoir UDPS, secrétaire général en fonction ake kosamba, tala comment apesi ba juge respect, considération. Et puis ancien secrétaire général adjoint chargé ya finance Eteni Longondo aza na makala. Mais bato nini balobaki te awa, veut protéger ye, moto afati bomoni lelo Eteni aza na makala. Totanga kaka bango mibale wana. Donc secrétaire général en fonction na ancien secrétaire général adjoint chargé ya finance ya parti au pouvoir akangami. Moto moko ayebisi nga na tali ba image, namoni kutu yo okumisaka ye l'homme à la Bakos, mais namoni aza na Bakos te. Voilà, Abakos azalaka mingi bateni ya mosala, bateni ya officiel, esi amoni ke Abakos na makala eza na mosala te, yango alataki yango te. Ce sont des choses qui arrivent. Totika justice asala mosala, basisa ba enquête, si réellement Eteni Longondo azali coupable, akopurige. Soki azali innocent, bokomona ye akozonga na liberté na ye. Voilà, chers internautes, vidéo ya Matata Ponyo, mutu moko ayebisi nga, alobi ke non, l'un des journalistes de la place alobi ke non, ezalaki réellement ye. Est-ce que faut ça débat pour la vidéo? Ezala ye, ezala ye te, l'essentiel que tozo kozela justice pasala mosala mpona Matata Ponyo. Émission ya lelo ezali spéciale lié na vidéo oyo tomoni na Allemagne. Ba Congolais baye kosenga chef de l'État mbongo. Ah, poto ebebi, poto ebebi. Yango namoni lelo bato nyonso bakomi koya na ba conteneur, bakomi koteka na ba caleçon, bakomi koteka na ba soutien, na ba verre, na ba fourchette. Bana ya poto ya kala, bo excusez nga na généraliser te, ce sont des choses qui arrivent. Bana ya poto ya kala, soki moto awuti mikili aye, fo mona ke akozonga maboko na makolo, biloko tout atiki akabi. Nazomona mokili eke na fin du monde, donc vers la fin quoi. Donc jadis ezalaki boye te. Yango botika nga nakumisa Eteni Longondo, ata bakangi ye, nga naza nanga reconnaissant. Amema nga na poto. Namona bato ya minene, namona Macron, namona ba Bill Gates, nakota na kati ya conseil ya haut niveau. Ya haut niveau nayebisi bino. Bazobengana mindele ba barricade partout. Naomona nde bazongisa mindele ba changer nzela, me ngaka mwasi nakotaki na kati mpo naki na badge naki considérer. Eteni Longondo vanda na yo, courage kaka, oza mobali, oza mongala, courage. Donc nakamwe, donc nga donc nasenga Eteni Longondo merci mpo moto soki aye poto namona kaka lokola awuti te mpe lemba lokola awuti kaka njili mpo nga moko nasi namonaki mikili na kima te. Cher internaute, ebandi ndenge nini chef de l'etat aza na bacharge ebele, bokende kosenga ye mpena mbongo, bato bazoyoka boye, meme ata nga soki na kopesa bino te. Oyo tomobilize, tolue babis, babengaki biso, bakosaki biso na age na bino. Vraiment nayebi ke wana baza bana bana Allemagne te, po mwana Allemagne nayebi te soki akosenga bis, po ezaka bazaka esika moko fela bato otaki France, Belgique, na bapays mosusu. Naza kogénéraliser te, soki oza na yo innocent, oza na kati ya makambo wana te, kofinga te, mpo nayebi ke kofinga ekoma nango, bokofinga nga déjà, c'est pas grave. Mais bosalisa chef de l'État. Qui vous a dit que le chef de l'État est en train de distribuer de l'argent aux gens? Qui vous a dit ça? Tala, bon, napesa exemple na nga moko, parce que la charité bien ordonnée commence par soi. Donc soi nano yo moko, omiswa nano. Cher internaute, botalaka bavideo oyo na banda kolakisa bino depuis UDPS na opposition. Fatshi azalaki président te. Na campagne, mokonzi ya mboka Fatshi Béton akenda na Boma kosala campagne. Botala baimage oyo nga na risquer même vie na nga, matukuta masasi ezobeta na entrée ya Boma, balingi komona bato ya Shadary te basala campagne. Donc affrontement ezosalama, population, masasi, biso mpe tozokota Boma, tokuta bacrépitement de balle na Boma. Ngaka mwasi na moto tokoti Boma. Boyebi ke bambongo nyonso nakenda wana, bambongo na nga moko, na bato mosusu balingi kosalisa nga, bangosenga bambongo na bato ya poto, baangele Mpumbu bazalaki ebele à l'époque, ezalaki bajaco Mudingai, bazalaki mpe kosalisa ngai. Cher internaute, me nakozwa mbongo wana te, kende naza na bana, me nazotya mbongo wana en jeu mpona kosoutenir candidature ya chef de l'État. Na diffusaka baimage ya candidat ya opposition. Akomi chef de l'État, na continue kosala bamakambo wana, basacrifice. Il y a eu forum sur l'énergie électrique au Congo Central, précisément na Matadi. Bomonaka baedingi oyo bayaka, bomonaka badefort oyo bayaka. Cher internaute, nakoyebisa bino vérité, nafuta bambongo nga moko, nake, nazalaki logé na Matadi, kolia makambo tu, nazonga nga moko. Et pourtant présidence ebimaki presse oyo bakompanaki mokonzi ya mboka, bazalaki enregistré moyennant motivation soki ndenge nini, nga nazwaka rien. Récemment na Nkamba, chef d'État otaki Nkamba, otali baimage nga na filme président na aéroport ya Nkamba. Boyebi ke aller tout comme retour, mbongo na nga moko. Boyebi ke nasalaki deux accidents ce jour là na moto mpona kosala baimage. C'est vrai, c'était lié avec mon travail, mais c'était aussi une façon de soutenir notre chef de l'État, Mfumu Waditunga. Tosalisa ye, bandeko na ngai, totika mendicité. Ngai nayebi ke mendicité eza mingi na Kisasa, ekomi ntina poto. Ah, mokili ekufi, Nzambe, mokili ekufi. Bapara bakontaka na bino oyo botika na Kisasa, bakontaka na bino mpo boke koluka na mboka wapi social ezali, bayeba kofuta bato baretraite, tout ça, tout ce que vous voulez. Mais lelo poto bozosenga mbongo, donc nayebi te, lokola na livulu toluwaki babis boye na boye. Chef de l'État akomisi Kasavubu héros. Nasalisa ba t-shirt, nasalisa badrapeau, nasalisa, boyebi na biloko kozwa bambongo, nasalisa baportrait. ya chef de kokabola yango gratuitement na Congo central. Mais bomonaki ye mokonzi ya mboka mpe ayambanga. Je crois bandaki kotala ba effort, kotala nini aza kosala. Ayambanga mpo aremercier ngai, epesa ngai mpe valeur. Komo bokosalisa mokonzi ya mboka te. Bomoni ye banki, bomoni ye bindo. Soki yo moto yo moto apoto komosenga président mbongo, sikoyo bato ya Kinshasa bakosala nini? Esika crise ezali, misala eza nanu te, bakosala nini? Toza na gratuité ya enseignement mpo baparent bazala un peu déchargé. Yo moto oza na poto, bametro, kolia eloko pamba partout, koleka boye, le fruit quoi, internet na bagare, okofanda na gare boye, osala internet ya ofele. Bozoki kosenga président mbongo, puis président alobi na bino bo vraiment bozomona teke naza ya kolemba banda. Donc président azo répondre bino na ndenge wana, mais non, pas jusque là. Bosali nga soni mo. Donc nayebi te soki basenga ba président ba mboka mosusu mpe mbongo ndenge wana. Donc président mena ya Mali, ba Malien baosenga ye mbongo, président ya Ghana, ba Ghanéen baosenga ye mbongo na poto. Ata Sassou Nguesso na ndimi teke basenga ye mbongo na poto na babrazzaville wana na nzela ndenge wana, moto na tapis rouge bila président, ah, non, babis tolukaki babis sokisa. Donc allez, sikoyo bozalaki Fatshi atelema, akoti liboko na poche. Boza combien? Oyo toza 60 awa. Oyo ya liboso nani? Claudine Mambweni ma oyo kuna Mandiangu soki nani zwa, oyo kuna nga Masamuna zwa, oyo kuna Makuzulu zwa. Bolingaki ndenge wana. Donc président wana kopesa bino mbongo likolo ya tapis rouge, bato mokili bamona, boza kofilme mpe. Quelle honte, quelle bassesse! Quand Congolais okomi ti na niveau oyo, mais ça c'est grave. Po kosalisa président yango te, soki poche ezosimba te, yaka tolia bikedi na biso na banzika awa. Tala nga naza mwa bien te. Est-ce naza mpena na konda mpena? Soki omoni nga na moto apasi, soki omoni pote ezosimba te, yaka. Pardon mpenza, boti koyokisa biso soni. Soki place ya kolala eza te, ya kaka tokoyebisa Augustin Kabuya, toluka tokologe yo quelque part. Botika koyokisa biso soni. Ozosenga donc ndenge moko mpenza ndenge na nzembo moko Franco ayembaka, bozosenga motu mbongo na défilé. Donc bozosenga Fatshi mbongo likolo ya tapis rouge. Moto alembi nanu, asali bavoyage ya mosika, kende azonga, baconférence banini, olie botika mokonzi apema. Vous le demandez de l'argent devant tout le monde, donc sans respect, sans pudeur. Mais c'est quoi ça? C'est n'importe quoi. Soki bino bozo respecter président te, nana respecter? Mais non, mais non, indignez-vous, indignez-vous. Donc ezalaka te, ezalaka te. Non, président comme conseil justifié ateya bino ke bozomona te ke naza ya kolemba. Ah, ngai congolais, donc tokiti te. Donc na bato baza na poto na biso awa, donc c'est fini, tokufi kaka, tokufi kaka. Donc na changement ya mentalité, pasteur Tshilombo, apôtre, kende ntina poto, kende koteya bato changement de mentalité. Motu faut vivre ndenge nini? Donc bosi bomona basenga François Mitterrand mbongo na nzela, bafrançais boluwe babisi, mais boye kosoutenir président na bino mabe eza. Donc président fosala restitution. Donc bomonaki Fatshi aleki na radio to na télévision, bi boya koyamba nga na Allemagne, naza na bato te. Ndenge bozoya wana, mutu na mutu mbongo abisi, tokozongisa. Eh! Eh, kiadie ane ntiki beni zifuiri ko oyo bamanianga balobaka ye kuzulu mpasi kunti mpasi. Donc kuna mputu mpasi kukinsasa mpasi, c'est-à-dire mpasi mpasi kibeni ko. Donc nous sommes entre le marteau et l'enclume. Donc lufolo nkandi, eh, katuka mbali ezalaka bongo te. Tomipesa respect, tolakisa tozali bato ya bwania. Même si vous voulez voir le chef de l'État en aparté, il faut attendre. Bosengi audience, il va vous recevoir. Peut-être bokopesa bapetit souci na bino ke mokonzi ta ndenge toyaki me na poto, peut-être ata bino moko nango yango bayebisaki kaka kino falo otikala na poto. Modele wana ngaka mwasi natikala na poto malamu, nalia bio na nga awa, matembele batieli nga pichard na ndungu matubulu na likayabo ya kibolabola o bweteli beni kilundungu pa linsanga litukili. Donc nalobi boye, oyo bayoki te na kintando. Malamu natikala nga na Kisasa, nalia matembele na nga, batieli nga Pichard, hein? Pichard kala nobe yango kolovino, hein? Ezalaka susu te. Batieli nga Pichard na nga na kati, nalie na likayabu ya kibolabola, soki na, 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 na tafuni bapilipili na biso tobenga yango ndungu matubulu, omona mai ya miso ekiti. Donc c'est ça la vie. Mwana Nkongo. Oh, mawa ba Congolais. Sikoyo bozobisa Fatshi. Bon, bozela totala nanu video yango nanu. Je crois ekozala télécharger. Botala nanu na président répondre bango. Regardez. Akata tindika tindika. Regardez. Président, on a les problèmes. Bafuti biso te, tolouer bakar. Tozei otiki nyongo. Bafuti biso te, tala ba bisi. Président, pardon. Bafuti biso mbongo te. On est venu de Bruxelles. On est venu de Bruxelles. Président, s'il vous plaît. Toi na posa oyo mbata mutu moko soane 2 minutes. Pardon président. Je viens depuis le matin. Pardon. Toza na merde. Président, Président, on a les problèmes. Bafuti biso te, tolouer bakar. Tozei otiki nyongo. Bafuti biso te, tala ba bisi. Président, pardon. Bafuti biso mbongo te. On est venu de Bruxelles. On est venu de Bruxelles. Président, s'il vous plaît. Toi na posa oyo mbata mutu moko soane 2 minutes. Pardon président. Je viens depuis le matin. Pardon. Toza na merde. Président, Président, on a les problèmes. Bafuti biso te, tolouer bakar. Tozei otiki nyongo. Bafuti biso te, tala ba bisi. Président, pardon. Bafuti biso mbongo te. On est venu de Bruxelles. On est venu de Bruxelles. Président, s'il vous plaît. Toi na posa oyo mbata mutu moko soane 2 minutes. Pardon président. Je viens depuis le matin. Pardon. Toza na merde. Bomoni? Est-ce que makambo nalobi nakosi? Est-ce que nakosi? Donc na président de la République atelemi pour répondre bino. Bozanga soni, hein? Ah, kutu bato balelaka na bango nzala. Mais ya modèle wana ya poto te. Merci na bana poto oyo ba se comportaka lokola mindele oyo bakenda oyo tobengaka intégration. Yango même ntango nakendaki Luanda na banda ko préférer navanda nga pembeni na ba Angolais kende vanda pembeni na ba Congolais. Même ata portugais moke oyo nini aloba yango te. Soki na Mabor, na Ojaenda, na Petrangol, na, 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 na Palanka, okuta ba Congolais bazoloba ondire bana mboka na bango. Oh master, ya ndeni. Tu es en Angola, pays étranger, mboka na yo te, ma mosusu na ba document te, mais tu te comportes toujours lokola na matonge. Intégration. Intégrez-vous. Oza na mboka mondele, luka po tambola lokola bango, koma ta camarade na bango. Omona ko changer ta mentalité. Yango mona bato mosusu mona uti poto aye na Kin. Otali na mutaka na Selembao na ye. Donc igualdade ne balobaka na portugais. Donc égalité. Yango nasaleli émission ya lelo. Bopesi nga pasi na motema. Botelemisa président. Président koki te atelemi pour répondre bino. Est-ce que ça na sens? Master na bino? Ya benga bino boya koyamba ye? So boyambi ye ta kolonga président? Po bosenga ye mbongo, donc ekomi coop, ekomi deal. Accueil contre l'argent. Les applaudissements contre l'argent. C'est ça. Donc tu bobelaka na béton, béton, donc ya lukuta. Akabula mbongo te. Soki olingi mbongo kende pa Moïse. Nga nayebisi bino siko. Soki olingi mbongo kende pa Moïse. Biso tosalaka yango mpo na kosoutenir mokonzi ya mboka, mpo na intérêt général, pour que tout le monde se retrouve, pas pour les intérêts individuels quand même. Na sisi émission na méchant. À bon entendeur, bolo ba salite, hein, saligne. Émission esili. Merci. Bofungola bana.